Na yo, kende nanu kobongisa likambo oyo yo ozali na yango na moninga na yo, na sima oye kopesa makabo na yo. Makabo ezali action nyonso oyo tobengi ezali ya grace. Action de grace oyo nakopesa exemple ya kosoutenir ba ndenge moko na religion mpe e, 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 bakosenga yo, bakotuna yo ete oza na likambo na mutu. Soki ozali na likambo na mutu na trois autorité wana, soki ozali na likambo na mutu, bakoyebisa yo te, to mwasi na yo te oyo yo okosa mwasi na yo ete ozalaka na mwasi te na Congo, nzoka nde ozalaka no na mwasi na Congo na bana oyo yo otindelaka mbongo. Mwasi mpe ndenge moko okosa mobali, mobali asimbisa yo mbongo awa na poto, ozwa mbongo ya mobali deja osombela yango flat na kati na Congo, mobali ayebaka te. Bandeko, na korendre hommage mokolo na lelo mpona bandeko na biso nyonso oyo basili korefouler na kati ya Brazzaville. Bandeko wana, bandeko mingi bakufi, mingi baviole bango na kati na Brazzaville, malgré ba info ezali koya ya mikuse mikuse ya kokosakosa, mais na ndenge toyebi, na ndenge ma tomonelaki, ezali bongo te. Mingi baviole bango, mingi banda na yo avo ya liboso na Nzambe, avo osala likambo moko ya malamu na mokili, luka mutu na wana oyo obebisa vie na ye. Soki mpe azonga na kati na Congo, sala badémarche, okóma ti kuna na kati na Congo, okutana na ye. Soki mpe azwa liboma kuna, okendaki koluka solution, mais okóma na yo kobima na pasteur kuna na kati na lingomba, mobali no mpe ayebaka te. Ere mpe ozongaka, ozali kosangisa nzoto na mobali na yo. Ça veut dire baproblème oyo okendaki na yango nanu koluka solution na église eza kutu esuki kutu solution te, obakisi lisusu baproblème mosusu. Pasteur toujours ozali epai na bino, obebisa réputation ya moninga na yo, kotongatonga pasteur wana azalaka ndoki mpo akweyisa kaka église, okweyisa église ya moninga mpo moninga akanga lingomba na ye. Mosali na Nzambe oyo ya solosolo akoteya bato wana bosembo, akoteya bango vérité ete oyo bozali kosala ezali malamu te. Bozwa lopango ya bana oyo, bozongisake oyo ya na église na yo oinstalle na kati na lopango wana, ezali malamu te. Mbote balandi ya Masolo ya Sika. Lelo toye kosolola likambo na biso oyo toye nango na mokolo na lelo. Likambo oyo toye nango na mokolo na lelo ezali nini? Masolo na biso ya mokolo na lelo oyo toye nango etali Matthieu 5 23 à 24. Matthieu 5 23 à 24 balobi na biso nini? Kasi yambo tokota na masolo na biso oyo toye nango na mokolo na lelo, nakoloba na baye nyonso oyo bolandaka Masolo ya Sika. Masolo ya Sika ezali en partenariat na RD Congo Info com, ezali lisusu en partenariat na Congo ya Sika net ya Moïse Premier na kati ya Scandinavie, ezali lisusu en partenariat na Congo Solution com. Baoyo nyonso bolingaka vraiment kolanda Masolo ya Sika, soki bokoti na trois site wana, bokomona Masolo ya Sika. Nakopesa mbote na baye nyonso oyo bamesani kolanda Masolo ya Sika, na bino nyonso oyo bopesaka ngai baconseil na kati ya inbox na ngai, na bino nyonso oyo bomesani kolanda vraiment Masolo ya Sika, mbote na bino yango wana. Nakobosana te mbote na ngai lisusu na ye ya kuyalu bakembisa na kati ya Londres. Mbote na ngai mosusu nakopesa na mama Chantal Mambo na kati ya France. Mbote na bino yango wana. Tokozonga mpona masolo na biso oyo toye nango na mokolo na lelo. Lisolo na biso ya mokolo na lelo nde toyoti koloba etali Bibilia na Matthieu 5 23 à 24. Matthieu 5 23 à 24 elobi na biso nini? Elobi ete soki olingi opesa makabo na yo, kende nanu kobongisa likambo oyo yo ozali na yango na moninga na yo. Soki olingi opesa makabo na yo, kende nanu kobongisa likambo oyo yo ozali na yango na moninga na yo, na nsima oye kopesa makabo na yo. Makabo ezali action nyonso oyo tobengi ezali ya grâce. Action de grâce oyo nakopesa exemple ya kosoutenir ba ONG, kosoutenir ba église, kopesa badîme, kopesa mabonza, koaider ba orphelin, koaider ntango mosusu mpe baprisonnier. Tadi nyonso soki toenglobe yango, topesi, tobengi yango na nkombo ya don. Mutu nyonso oyo azali kosala ba action wana de grace azali na posa ete Nzambe azongisela ye, asunga ye na ba problème oyo ye azali na yango. Masolo oyo tozali na toye nango na mokolo na lelo bandeko etali kaka ba chretien te. Masolo oyo toye nango na mokolo na lelo etali mutu nyonso oyo azali ko vivre na kati na mokili oyo ya se. Etali kaka ba chretien te. Bibilia elobi na biso lisusu ete boya na mikumba na bino nyonso epai na ngai, nakomemela bino yango, bokokoma libre, bokozala decharge. Kasi soki toye na Matthieu 5, 23 à 24, balobi na ye ete avant oya na mikumba na yo wana, kende nanu kobongisa likambo na moninga na yo, na nsima oye na mikumba wana, Nzambe akomemela yo yango. Moïse ntango alingaki aya liboso na Nzambe, Nzambe ayebisi Moïse, alobi na Moïse, longola basapatu na yo. Basapatu wana Nzambe ayebisaki Moïse alongola ezalaki signe ya sainteté. Akokaki koya liboso na Nzambe lolenge ye azalaki na yango te. Nakopesa exemple moko. Tozalaka awa na poto, soki olingi osenga nationalité bakendaka na mairie. Soki yo okei na kati na mairie, na mairie kuna okomema ba papier oyo yo osengeli omema. E okokoma kuna bango bakokontrole ba papier wana, bakotala soki ozangi papier nini. Soki exemple ozangi acte de naissance ou bien ozangi ba papier ta mosusu ya école, bakoyebisa yo te zonga kende kozwa ba papier wana ou bien kende koluka ba papier wana oyo ozangi. Ere yo okozonga, ntango mosusu mpe ekoki kozala ke otikaki na yo yango na ndako, ntango mosusu mpe ekozala ke oza na yango te, esengeli na yo osala ba démarche. Ba démarche wana oyo kosala, baboyi yo, baboyi kopesa yo nationalité te, kasi basengi yo osala ba démarche. Ere yo okobanda kosala ba démarche wana, ba année ba démarche wana ekozwa bandeko toyebi te. Ti mokolo yo kozwa papier oyo bango basengaki yo, okoya nango na mairie, opesi, bakopesa yo eloko yo ozali na yango posa. Ezali ndenge moko na lisolo tozali kobeta lelo na Matthieu 5, 23 à 24. Tokopesa exemple mosusu, ndenge babalisaka biso na ba autorité. Autorité oyo tozali koloba oyo babalisaka biso ekoki kozala mpe autorité parentale. Ezali mpe autorité oyo babengi politique, mpe autorité oyo babengi religieuse. Ba autorité wana nyonso misato, soki mwasi akutani na mobali na ye, surtout mwasi ere akei na famille ya mobali, bakotuna ye, mama oza na likambo na mobali na, oza na mobali mosusu te, ayo olingi koya kobala mwana na biso. Ah, yo olingi mwana na biso abala yo. Est-ce que oza na mobali mosusu te? Mobali mpe ndenge moko bakotune même question. Na politique mpe ndenge moko, soki okoki kobalana na mairie, bakosenga yo ba acte de naissance, bakosenga ba papier ebele mpo avant babalisa bino. Ndenge moko na religion mpe bakosenga yo, bakotuna yo ete oza na likambo na mutu. Soki ozali na likambo na mutu na trois autorité wana, soki ozali na likambo na mutu, bakoyebisa yo non, oza na droit ya kocontinue libala oyo te. Na ba autorité ya malamu, ezala religieuse, ezala politique, ezala parentale, bakoyebisa yo ete non, likambo oyo boza na droit na yango te, bokende nanu kobongisa likambo oyo bozali na yango na ba, na mutu wana oyo, ou bien na mobali ya mwasi wana, ou bien na ba famille. C'est-à-dire bokende kaka kosala démarche moko boye mpo bobongisa, na nsima boya bakobalisa bino. Yango wana ezali toujours likambo oyo tozali toye nango na mokolo na lelo, tozali kolobela Matthieu 5, 23 à 24. Exemple mosusu nakopesa biso awa na Hollande, ndenge ezalaka soki olingi kozwa ndako, oza na ndako deja ya kofutela, olingi okende na ndako mosusu ya kofutela, basengaka autorisation moko be na ndako ya kala. Ndako ya sika ezali kosenga autorisation na ndako ya kala bapesa. Ntango mosusu oza obebisa ndako ya bato, ntango mosusu mpe oza na baniongo, ntango mosusu oza na likambo moko boye na bakolo agence ya kala. Alors soki bango bazwi bamoni ete oza na baproblème, bakopesa yo ndako te. Soki omoni ke problème, oza na problème te, yango bakozwa yo. Mais soki oza na baproblème, ndeko na ngai, bakotikalaka kozwa yo ata moke te. Yango wana sujet na biso oyo toye nango na mokolo ya lelo etali Matthieu 5, 23 à 24. Ndenge nauti koloba, masolo oyo toye nango na mokolo na lelo etali kaka bachrétien te, ezali masolo oyo etali biso nyonso bato ya mokili. Yo okoloba ete nalobisaka mutu wana te, osinya okatala ye ete nasolisaka wana te, nakosolisa ye te ti mokolo nakotia zolo na ngai na se. Mosusu akoloba ete ngai nakosala badémarche oyo te. Mpo ete nabongisa deja na Nzambe na ngai, moto ya mokili ata alimbisi ngai te, je m'en fous. Mama na ngai, Nzambe asengi yo bongo te. Kende koluka moto oyo oza na ye na problème, bobongisa. Nzambe basakanaka na ye te. Nzambe azali lokola mobali na yo te to mwasi na yo te oyo yo okosa mwasi na yo ete ozalaka na mwasi te na Congo, nzoka nde ozalaka no na mwasi na Congo na bana oyo yo otindelaka mbongo. Mwasi mpe ndenge moko, okosa mobali, mobali asimbisa yo mbongo awa na poto, ozwa mbongo ya mobali deja osombela yango flat na kati na Congo, mobali ayebaka te. Nzambe azali bongo te, bandeko balandi ya masolo ya sika. Nzambe azali bongo te. Nzambe azali saint. Moto nyonso oyo akoya liboso na Nzambe esengeli na ye mpe azala saint. Tozwa mwa pause na ntango oyo tozali kozonga na masolo na biso. Merci na ndenge bosili kozonga na biso na kati ya masolo ya sika. Nakoprofite napesa mbote na combattant Goliath Black Mombele, mpe nakopesa mbote na ngai lisusu na Croco Aluozi Anderson. Mbote na bino yango wana. Bandeko, na korendre hommage mokolo na lelo mpona bandeko na biso nyonso oyo basili korefouler na kati ya Brazzaville. Bandeko wana, bandeko mingi bakufi, mingi baviole bango na kati na Brazzaville, malgré ba info ezali koya ya mikuse mikuse ya kokosakosa, mais na ndenge toyebi, na ndenge ma tomonelaki, ezali bongo te. Mingi baviole bango, mingi mpe babomi bango. Bandeko mingi avant akende Brazza awutaki na Équateur. Bamisusu bawutaki na Mbujimayi, bamisusu bawutaki na Kivu, baleki mbala moko direction Brazza. Kokoma bakomi kuna lelo, tala barefouler bango mbala moko na Kinshasa. Bandeko wana bazangi esika ya kolala. Kinshasa bayebi yango te. Baza na papa te, baza na mama te. Bakomi na Kinshasa, nani akoyamba bango? Moto azali te. Nakosenga na bino nyonso bana ya Kinshasa, bana Kin, bofungola maboko na bino, bofungola mitema na bino, bandeko na bino ya bango wana. Surtout nakobeta sete na bapasteur. Bino bato bobetaka tolo na maloba ya Nzambe. Bible elobi na bino boye: nazangaka ndako oyambaka ngai te. Likambo oyo eyeli biso na kati na Congo etali bino bapasteur. Surtout okomona pasteur mosusu azali na ndako tala ya monene oyo ekoki koyamba ntango mosusu 1000 personnes, 100 personnes, ubo ozali na église ya monene oyo ekotisaka 5000 personnes, oza na kati ya ndako na mwasi na yo kaka na bana no mibale, ozwi mpe mutuka na ntongo mpe olamuki, okumbi mpe mutuka, ozotala mpe bandeko na yo na libanda bazolala libanda, ozongi mpe na ndako olali na kimia nyonso. Non, Nzambe alingi bongo te. Mosala na bino yango wana, bosala yango na bolingo na Nzambe. Tokokota na masolo na biso oyo toye nango na mokolo na lelo. Nabosani te, oui, nabosani te, bandeko, site ya bacombattant, bacombattant, site na bino ezali www.nouslescombattants.com. Site wana ezali na posa ya lisungi mpona kosala bacassette. Bino bato ya liboso kosala bavideo kotindaka kuna, kasi site ekomi na besoin ya lisungi. Bofungola maboko na bino, bosoutenir site na bino mpo bokende liboso. Toyebi ete Congolais kote ya mbongo azalaka vraiment vraiment difficile, maboko makasi. Site na bino yango wana, bosoutenir yango, www.nouslescombattants.com, ezali na posa ya lisungi na bino. Tozongi na lisolo na biso oyo tolobaki na Matthieu 5 23 à 24. Ndenge touti koloba, Matthieu 5 23, 23 à 24 elobi na biso nini? Elobi na biso ete soki olingi kopesa makabo na yo, oyebi oye kosentir ete ozali na likambo na moninga na yo, kende kobongisa likambo na yo na moninga na yo, na nsima ozonga okoya kopesa makabo na yo. Baboyi yo oya kopesa makabo te, bayebisi yo te bongisa nanu likambo na moninga na yo, na nsima ozonga. Oboma moninga na yo, otiela moninga poison, mpo Bibilia eloba ete ata makila na bino ezali rouge ndenge nini, nga Nzambe nakolimbisa yo. Oui, Nzambe alimbisi yo, kasi mutu oyo obomi, mutu oyo oboma, esengeli na yo okende koconfesser, confesser ke yo oboma moninga na yo, confesser ete otiela moninga poison, moninga akufa. Confesse yango. Kende koluka ba famille ya moninga wana. Wana ekotala kaka bango. Soki bango balobi ete batika yo, batiki yo. Soki bango balobi ete bapesa yo na maboko ya leta, bakopesa yo na maboko ya leta. Okeyi prison, il faut kondima yango po mingi bazali koboma awa na libanda, bazali sikoyo kokota prison. Yo ozali ko yo obomi mutu, oboma batu, okimi yo wana na eglise po Nzambe akolimbisa yo. Non! Ezali bongo te bandeko. Bibilia elobi, oyo akoboma na mopanga bakoboma ye eh, bolimbisi. Bible elobi, oyo nyonso akoboma na mokili oyo ya se, Nzambe akokondane ye, mokili pe ekokondane ye. Boni boni mingi bazali koboma na ntango oyo bazali kokota prison, yo okei kobombana na lingomba? Lingomba ekomi place ya kobomba bato bazali koboma bato. Après na sima yo wana okomi pasteur okomi kotia bato maboko? Non. Nzambe azali koloba na yo na tango oyo ndeko. Telema. Kende kobimisa sekele wana oyo obombi. Prière na yo Nzambe azali koyoka yango te. Kende kobongisa yo na moninga na yo na famille wana oyo ba perdre mutu na bango, yo kende kobongisa likambo wana. Soki te Nzambe akotikalaka koyokaka prière na yo ata mokolo moko te. Obebisa vie ya moninga na yo na ngunda ndenge tozalaka boye na ngunda, moninga aye kobwaka ngunda ndenge kaka ezalaka. Aye epai na yo oyambi ye na ndako na yo. Akomi kobeta masolo na ye ya ngunda nyonso epai na yo. Yo ekomaki na mokolo mosusu otelemi oke kobenga place bayambaka bato na asile na ngunda. Tokopesa exemple kaka neti ba ofra ezali. Okeyi kuna ozui telephone obengi allo madame yoka ye pe kuna madame eh ngai mutu intel pesa date de, date de naissance na yo yo opesi date de naissance po oyebaki deja date de naissance ya moninga madame wana alobi yo mutu intel yo mpo ozongisi ya ngai mutu intel Ah zela natala nanu. Ake kotalela yo dossier. Azongi boye ayebisi yo ke non dossier ezali eh, toza na ba dossier ebele awa. Ekoki kolia ntango mosusu ba 6 mois mpo tokóma na dossier na yo, ba une année mpo tokóma ba dossier na yo. Yoka yo ndenge okomi koloba. Non, ezowumela. Mpo na nini bosala boye? Bamboka mosusu na leka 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 ekenda kenda rapide. Awa nde nde boye boye kowumisa nga mpo na nini? Pona nini bozali kowumisa nga awa? Madame abi non il faut zela ntango mosusu eh, mwa eh, so omoni dossier ezowumela boye mwa positif moko boye ezali positif moko boye ezali soki dossier omoni mwa dossier ezali kowumela yo obi non boza ba raciste ozwi telefone okateli madame wana pan okende mpe na ndako na yo mwasi wana kotika kotikala obe mobali wana ayambaki yo na telefone kotikala kotikala eloko nini ekoya azwi lettre akomi negatif elandi moninga na kati ya ndako na yo lobi mpe na ntongo yo mpe lokola oza kolo ndako oke kozwa lettre na, na, na boîte aux lettres oyo nango mpe papa moninga opesi mpe moninga lettre wana moninga ere amoni lettre nzoka nde yo na sa motema ozali koloba ete okomona Moninga azwi lettre boye ah nzambe lettre oyo ezala ata positif natamboli bamboka ebele oyo ezala ata mboka na ngai suka navanda awa moninga yoka yo ozoloba fungola te fungola fungola ata mosusu eza mpe positif fungola moninga bino avant nafungola fona nasambela akangi miso abandi kosambela nzambe sunga ngai lettre oyo ezala positif Après avoir kosilisa kosambela afungola misu be negatif na kati ya lettre. Moninga aleli. Moninga aleli Nzambe pona nini nazonyokwama boye na mokili? Pona nini banda na ya poto kotambolaka tambolaka? Nzoka nde ndoki oyo azosala yo bongo aza pembeni na yo, aza mosika te. Ndeko na yo aza mosika te. Moninga wana lokola yo mpo omonaki babengani ye, eloko nini eye ozwi ye mbala moko obengani na ndako mpo possibilité mpe ya kofuta ya koparticipe ye na ndako ezalaki lisusu te. Yo moto osala likambo wana ndeko na ngai, na ntango oyo ozali kotala, ozali koyoka masolo oyo, yo moto osala moninga na yo likambo wana, ti lelo ozali kovivre, ti lelo ozali kotambola, ti lelo ozali kokende na yo mpe ba eglise Bibilia elobi na yo mm. Esengeli na yo tosala ba demarche wana. Non, vanda na yo. Avant oya liboso na Nzambe, avant osala likambo moko ya malamu na mokili, luka mutu na wana oyo obebisa vie na ye. Soki pe azonga na kati na Congo, sala ba demarche okoma ti kuna na kati na Congo. Okutana na ye, soki pe azwa liboma kuna ye, soki pe akoma ndenge nini, luka ata ba famille na ye, o s'arranger likambo oyo. Ozongisa ye na poto mpo ete babengana ye mpo na yo. Ezali malamu te. Ezali vraiment malamu te. Ozwa mobali to mpe mwasi ya, ya bato mpo mwasi wana azalaki kitoko. Mobali wana yo ozalaki na possibilite, omoni ete ngai nabongi, ngai na bolimbisi, omoni ete ngai nazali moto eh, naza na possibilite, ozwa mwasi ya bato. Mwasi yo pe omona ete nga naza kitoko ozwa mobali ya batu ti lelo bo vivraka bobota pe bana bovanda na bino pe na kimia nionso bo s'inquietaka te mabe oyo ezali koyela bino na kati na ndaku boyebi bisika ewuti te mabe oyo ezali koyela bino na vie na bino bisika ewuti bandeko boyebi te Bozali kokanga ba famille na bino ba ndoki. Bozali koluka solution place nionso bozali kozua te. Nzambe ayebisi bino boza na mutu moko boniokola, boza na mutu moko alobelaka kombo na bino kino mokolo na lelo. Ye wana asala pont na kati na vie na bino. Bokotikalaka kobonga jamais soki bobongisi likambo ya mutu wana te. Obwakela moninga na yo maladi, moninga akufa. To mpe obwakela ye maladi, moninga abeba nzoto. Olekanaka na yo mpe pembeni wana, oza na yo mpe kotala soki moninga mpe akufa, obomba na yo mpe sekele. Lelo ozali kovivre. Matthieu 5, 23 à 24 eyebisi yo ndeko, kende kobongisa likambo wana oyo ekobebiselaka yo vie na yo mobimba. Omata okita, Biblia ya moto elobi yango. Eza loi oyo eza pe na kati na mokili. Eza loi ya nature. Eza bongo. Soki omesana kosala bato mabe, vie na yo ekotikalaka jamais kobonga. Luka moninga wana ou bien famille ya moninga wana obongisa yo na bango. Bapesa yo mbongo bandeko. Moto mosusu azali awa na poto, apesi yo mbongo, ayebisi yo te ah mama na ngai na kati na Congo ou bien papa na ngai azali na maladi. Mbongo oyo basengi ngai epai ya monganga alobi ete mbongo oyo soki totindi yango ekosunga mama na ngai ou bien papa na ngai. Zwa mbongo oyo okende kopesela ngai yango kuna na Kinshasa. Bapesi yo mbongo wana okende mpo omemela moto ya maladi. Yo soki mpo okita na aeroport ya Ndjili e, soki mpo okita na aeroport ya Ndolo e, soki mpo okita na aeroport ya basoda e, soki mpe wapi toyebi te, batikala komona makolo na yo na kati na Kini te. Batikala komona yo te ndeko. Ozonga lelo na poto. Okata contact na mutu wana oyo apesaki yo mbongo okende kopesa famille na mama na ye ou bien papa na ye azalaki kobela. Papa akufa ou bien mama akufa. Ndeko wana alobaka ti lelo ndeko wana alobaka atangaka kombo na yo, okotambolaka bien te na bomoi na yo, okozalaka bien te ti okolata conscience ete ozali na likambo na mutu. Kende kozongisa mbongo wana. Landa likambo ya Zakie. Azwaki biloko ya bato, ayibaki yango, kasi azongisaki yango mibale mibale. Zwa mbongo ya moninga wana, kende kozongisa yango mibale. Soki ezalaki 1000, zongisela ye 2000. Mama na ye, papa na ye akufa mpo na mbongo wana. Toyebi te ntango mosusu mpe elingaki kobikisa ye te. Mais action oyo osali eza deja action moko omemi ngambo na maboko na yo. Kotambolaka na ignorance te. Kanisa likambo oyo osala moninga na yo, kende kobongisa yango, na nsima ozonga, nzela na yo ekofungwama. Bandeko, tozwa lisusu pause na masolo na biso, tozali kozonga na nsima. Merci na ndenge bosili kozonga na biso elongo lisusu na kati ya masolo ya sika après pause na biso. Masolo ya sika bandeko, ndenge touti koloba ezali lelo kolobela verset Matthieu verset 5 23 à 24. Masolo oyo ndenge nawutaki koloba lisusu ezali kaka mpona ba, ba, ba chrétien te. Etali biso nyonso baye oyo tozali na kati na mokili oyo. Mpo balobi ete rendre à Cesar à Cesar, à Dieu à Dieu. Oyo ezali ya biso toko rendre, oyo ya Nzambe toko rendre mpe epai ya Nzambe. Yango wana masolo na biso ya mokolo na lelo. Babengana ndeko na ngunda. Ndeko bozalaki kovanda ensemble. Babengani ye na ngunda. Tellement que ndeko abandaka na ye kolata ba griffe, azalaka garçon moko boye ye ayebi sap, alobi na yo ndeko ah ndeko na ngai lokola babengani ngai nake kotya misu na ngai na kati na Suisse, ça veut dire nake ko, nake komeka kobwaka na kati na Suisse, kokoma na kokoma kuna soki Nzambe asungi ngai na eh, eh, makambo ebongi na nsima otindela ngai biloko na ngai ou bien nakoya kozwa yango. Soki mpe ndenge nakokende kaka boye na nzela bakangi ngai depense ata mbongo ya tike ya mai otindela ngai biloko na ngai na mai nateka nazwa ata moyen ya kodebrouille na kati na Kinshasa. Yo mpe ondimi moninga aya kaka abimi kaka boye esalaka ata meme une heure du temps 2 heures du temps te ozwi saki na ye ya bilamba yo na mwasi na yo. Ntango mosusu mwasi kutu akoki kopekisa mwa ndambo, me yo mobali non, tofungola yango. Ntango mosusu eh, atiki eloko mabe awa, nzoka nde ozofungola yango na boule mosusu. Ofungoli eh, saki ya moninga, okuti ba griffe, ozwa ba griffe wana olata, otia na nzoto na yo, ozwi ba, ba, eh, eh, ba griffe mosusu okomi koteka. Ozui bilamba mosusu otindeli yango na famille na yo na Afrique. Eloko nini sikoyo osali? Po oyebi ndenge garçon wana ndenge akendeli te. Eloko nini yo osali? Ozui telephone na yo ya ndaku okata, o changer telephone. Ye moninga akei akomi na kati na Suisse, na Suisse Nzambe asungi ye, esimbi, epesi bien. Azonga ameka kozwa telefone boye abenga yo ndeko na ye oyo atikelaki biloko mpo aya kozwa biloko na ye, amona telefone ezwaka lisusu te, adresse mpe ayebi te. Soki azongaki na Kinshasa, akomi na Kinshasa kuna, azwa telefone abenga yo, okata nyonso. Ndeko na ngai, ti lelo oyo ozali ovandi na ndako na biloko ya bato, ozwa yango mpe ntango mosusu ndambo otindela ba famille na yo na kati na Congo. Ndeko wana place azongi azangi mbongo, azangi meme un franc ya pamba. Yo awa ozali kovanda no mpe à l'aise. Mbongo wana, biloko wana ntango mosusu elingaki kosunga ye ateka yango ata na 200 dollars, abanda ata commerce moko boye ya sika na kati na Congo. Kasi yo ozwa biloko na ye mpe ozwa contact nyonso tu okata, olingi makambo wana te. Eloko ezopesa mpe kanda bino bato ya lolenge wana, chaque dimanche bokei na kati bokei boza kokende na lingomba kosambela chaque dimanche. Bozosambela Nzambe nini? Oyo Nzambe ye moko ayebisi bino te bobongisa ba problème na bato oyo bozali na yango avant boya liboso na ngai. Nzambe nini yo osambelaka ndeko na ngai? Banda obotama osalasala bato mabe mpe na motuna ezalaka te, ozali kovivre lokola moto nyama. Nzambe asengi na yo sala demarche, ba demarche wana temps nyonso oyo ekozwa ye akozela yo oya na mikumba na yo epai na ye. Mobali apesa yo mwasi confiance, mobali ndenge ezalaka kaka apesa yo confiance, mama ndako na biso toza na ba problème, kende kosambela na lingomba intel. Yo okoma kuna na lingomba wana, pasteur atia yo litoyi, alinga yo, ale okoma na kobima na pasteur. Okendaki koluka solution, mais okoma na yo kobima na pasteur kuna na kati na lingomba, mobali no pe ayebaka te. Heure pe yo ozongaka ozali kosangisa nzoto na mobali na yo. Ça veut dire ba problème oyo okendaki na yango nanu koluka solution na eglise eza kutu esuki kutu solution te, obakisi lisusu ba problème mosusu, oyo osangisi nzoto na mobali na yo. Nzambe azali koloba na yo. Tubela liboso ya mobali na yo. Ata akoboya yo, mais obima na problème wana. Nayebi ete ezali pasi, c'est vrai ezali pasi. Mingi mingi bakoloba ete naye na likambo oyo bakobenga yango jugement. Ezali jugement te. Nazali kosala un plus. Nazali kosala mwa un plus. Po tobosani mingi, tokomi kotambola lokola bato nyama. Yango naye na mwa un plus na ngai, ezali jugement te. Mama na ngai, Loba likambo oyo epa mobali na yo. Toyebi ete mibali mosusu akozwa yango na ndenge mabe, bokokabwana, mais problème ezali te, okosan sortir na yo plus tard, parce que obimisi deja likambo oyo ezalaki ete efreiner vie na yo, vie mobimba. Baproblème oyo okendaki koluka na kati na église esila te, ezali bele se kobakisama, bele se kobakisama. Yango wana Nzambe alobi na yo: zonga epai ya mobali na yo, yebisa ye ke yo obimaka na papa pasteur, mpo bobongisa yo na mobali na yo, boboyana, mpo likambo wana bavandaka na yango esika moko lisusu te. Okobombabomba yango tika baproblème boza nango na ndako ekosilaka te, mpo Nzambe akosalisaka bino te. Mwasi, ozwi mosala, kokende yo okendaka mosala wana, ozwi mosala, mobali atiki, okende kosala, yo okenda kuna na mosala, okóma na yo ndumba, okóma na kosalaki ndumba na bagarçon oyo okuta kuna basalaka mosala moko na yo. Bagarçon okuta kuna basalaka mosala moko na yo, okóma na kobima na bango, okóma kosenga bango bambongo na bango par mois. Boyokana ntango mosusu par mois apesaka, bopesaka nga 200, oza na 5 mitu ere, okozwa 1000 wana par mois, obakisa na oyo na mbongo na yo. Ale yo wana ovimbisi poche, okomi kosomba babijoux, otondisi kingo. Mobali kutu babijoux oyo ye asomba te, tellement akontrolaka yo te, ayebaka mpe kutu te soki eza ewutaka wapi. Nzoka nde ewutaka na yango epai ya mibali mosusu. Ozali kosangisaka sangisaka, ezali malamu te. Mama na ngai, ezali malamu te. Botika bacomportement wana, ezali malamu te. Oyamba mwana moko na kati na ndako na yo, mama wana, nazali kobeta sete na mokolo na lelo epai ya bamama. Oyamba mwana moko na kati na ndako na yo, okoma konyokola ye ntongo, midi, pokwa. Okanga mwana wana ndoki na kati na poto, okoma konyokola mwana wana, okoma kolalisa ye na batoilette, okoma kolalisa ye nzala. Awa na poto ezali même epa baambassadeur ezali. Bosala makambo wana, bozali kosala yango kino lelo. Dimanche oke mpe kosambela na église, otiki mwana wana na kati na ndako, okanga ye na porte. Nzambe nini ozali kokende kokende kosambela? Nzambe nini oyo osambelaka? Oke mpe na église, okomi koganga: "Nzambe, esunga nga." Hypocrite, hypocrite, hypocrite! Oza kobakisa bese mabe likolo ya mabe. Libérer mwana ya bato. Soki omoni ete ezali kosimba te, libérer. Bavie ezali ebele, bangunda ezali ebele. Okoki kokende kobokisa mwana wana, banda vie na ye mosusu. Bimisa ye na bawumbu wana ozali, mpo banzela na yo efungwama. Nzambe nini oyo okende kolelelaka lelelaka chaque dimanche ayoka yo? Mais wana Nzambe akomi injuste. Ezali malamu te, ezali malamu te. Bapasteur, mwasi moko boye ube mutu moko boye ya mbongo aye na église na yo, aza na babijoux na ye. Ale yo oyebisi mama wana obia papa wana: "Babijoux oyo olati eza na milimo mabe, pesa yango totumba yango." Place mpe otumba babijoux wana, soki mpe otumbaka babijoux wana, soki mpe osala place ya kotumbaka babijoux, bamona yango te. Nzoka nde oza na bapetits na yo na kati na zandu kuna, place batekaka babijoux, opesapesa bango, batiatia bamesa, bayelako bambongo. Alors chaque dimanche ozali kotia mpe bato maboko, ozali koteya bango Nzambe. Et pourtant Nzambe azali koyebisa yo na mokolo na lelo, soki okolanda masolo ya sika, Nzambe azali koyebisa yo: zongisa babijoux ya bato oyo okoselaki bango kezali na milimo mabe. Zongisa yango, zongisa yango, mpo makambo na yo ekende liboso. Yokanisi koteka babijoux yango nde ezali suka? Non, bato ebele mpe babandaka likolo, bakita, bakita. Mikitisa, mikitisa, zongisa eloko ya bato oyo ozwa. Na nsima Nzambe akotala makambo na yo. Mpo na yango tozwi lisusu mwa pause, tozali kozonga na masolo na biso ya sika. Merci bandeko na ndenge bosili kozela ngai na ndenge tosilaki kozwa pause oyo. Toujours tozali na kati ya Matthieu 5 23 à 24. Ndenge tozali kobeta masolo na biso ya mokolo na lelo, Matthieu 5, 23 à 24 eyebisi biso ete soki olingi kotia makabo na yo, omoni ete ozali na likambo na moninga na yo, kende kobongisa yango, tika nanu makabo wana, kende kobongisa likambo na moninga na yo, na nsima ozongi oye kopesa makabo oyo ozali na yango. Osala agence moko songolo. Osala agence, moninga aye kotika biloko na ye otindela ye na kati na Congo. Apesi yo ba super, apesi yo ba blackberry, apesi yo ba iPhone. Otindela famille na ye na kati na Kinshasa. Yo ozui ba super okomisa yango ba super soso na kati na Congo. Ozwa ba blackberry, ba iPhone okomisa yango ba Alcatel. Otindela ba famille ya moninga na kati na Congo. Et pourtant moninga abengaki deja famille na ye, ayebisi ba famille na ye, natindeli bino super, natindeli bino ba iPhone, bango kuna bazwi ba Alcatel. Moninga aya koya kotuna yo, okomi pe ko discuter, bokomi koswana, non natindelaki famille na yo ndenge kaka opesaki. Et pourtant okangaki vraiment carton wana vraiment na mabandi ko moye kuta kofungola moninga amelati ma confiance oyo akofungola yango te. Mais nzoka nde na nsima ozwa mo okata kata kata, ofungola yango, otia super ekoma super soso, otia ba iPhone okomisa yango ba Alcatel na Kin. Famille wana bamona ete mwana na bango akosa bango, bamona ete mwana na bango aza lisusu sérieux te, bayina mwana na bango likolo na yo agence. Combien de ba agence ayo ezali kokangama? Soki agence oyo ezalaka kala, bino moko bayebi ba kombo ya ba agence tozalaka nango kala awa na kati na poto. Soki ezalaka ba agence moko ya malamu, mais lelo tokoma ba kombo ya ba agence ebele te. Mabe elekaki, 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 kosalaka salaka bato mabe na yango, boye kokanga, boyebi pe place kokangamela wana bokangi ewuti te. Totambola lokola bato. Kosala moninga mabe ezali malamu te. Totambola vraiment lokola bato. Yango likambo oyo naye kobeta sete na mokolo na lelo. Ba pasteur bokosela bana moko kindoki. Mama moko aye na kati na eglise na ye, papa pasteur tango mosusu namonaka vie na ngai esimbaka te. Yo mbala moko olobi no mwana na yo po otalaki elongi ya mwana wana, otalaki comportement ya mwana wana, olobi ete no mwana no moto azalaka ndoki. Mwana wana lelo azali kolala na libanda. Papa pasteur, mwana wana azali kobetela malili na mbula na moi ezali kosilela ye na nzoto na libanda. Tango nyonso azali kotanga kombo na yo papa pasteur. Yo koma osali na Nzambe. Ovanda na yo pe, ozali pe na inquiétude te, okomisa bana ya bato bashege. Ozali pe ko continuer koteya. Tozali kotuna bino, Nzambe nini oyo bino bozali koteya bato? Bozonga na nzela. Bozonga, Nzambe alingi bongo te. Kende koluka bana wana oyo obwaka na balabala. Zongisa bango na bandako ya ba famille na bango. Recompenser bango vie mobimba oyo basili kolekisa na libanda. Ezali malamu te. Pasteur okangisa moninga na yo po moninga azalaki na bato ebele, po moninga bato balingaki kaka kokende na lingomba na ye, yo motema esali yo pasi, olobi ete soki moninga oyo alongwe awa, ngai nakozwa bato oyo nyonso tu banda koya epai na ngai. Moninga lelo na kati na prison avandi, azali koganga epai na Nzambe, ayi koloba ete makambo moto asali ngai. Kotia tembe te papa pasteur, bato ebele bakufi, basali na Nzambe ebele bakufi mpona kozanga koyeba. Oza na likambo na mutu, yo olobi ete ah nga nabongisa deja na Nzambe na ngai, soki oyo wana akolimbisa ngai, etali ye. Nzambe alingi bongo te. Kende komikitisa, luka mutu, kende epai ya leta, yebisa leta nakoselaka ndeko wana likambo. Nakoselaka ndeko wana likambo. Nzambe akolimbisa yo. Makambo na yo ekotambola, okokende liboso. Moninga place azali, azali place na pasi, yo otikala kosambela pe Nzambe. Tango nyonso tozali kozongisa motuna epai na bino, Nzambe nini oyo bozali kosambela? Boyebisaka biso verite. Eza na ba pasteur mosusu babwakeli ye mbasu, pasteur akufi. Eza makambo na soni. Ezalaka soni ozoyoka que non un pasteur akufi na mbasu, un pasteur akufi na, na sida, un pasteur akufi na maladi songolo oyo eza maladi ya normal te. Ezalaka soni. Alors bato oyo misu mibale bazotala ete bozokisa Nzambe soni. Mais mutu oyo aza na misu mosusu akoloba ete pasteur oyo azalaki mosali na Nzambe te. Parce que kozanga komikitisa ezalaki epai na yo. Obebisa reputation ya moninga na yo. Pasteur toujours tozali epai na bino, obebisa reputation ya moninga na yo. Kotonga tonga, pasteur wana azalaka ndoki. Po akweyisa kaka eglise, okweyisa eglise ya moninga, po moninga akanga lingomba na ye. Moninga lelo akanga lingomba. Yo osepela? Osepela na yo? Ozalaka nango mpe na mutu ou bien ozalaka nango te? Ovivaka na yo mpe motema na yo elobelaka yo eloko moko te. Non, ozali ko freiner ba nzela na yo. Na vie ya normale, na ndenge esalama na mokili, ozali ko freiner ba nzela na yo, mosali na Nzambe. Ezali malamu te. Ezali malamu te, yango lisolo oyo toye kobeta sete na biso na mokolo na lelo. Lisolo na biso ezali toujours na kati ya Matthieu 5, 23 à 24 oyo biso toyei kobeta sete na mokolo na lelo. Oyo vraiment azali na matoyi ya koyoka biso na mokolo na lelo, azwi temps ya koyoka masolo ya sika, ayoka lisolo oyo toyei na yango na kati ya Matthieu 5, 23 à 24 etali kaka ba chretien te kasi etali moto nyonso oyo azali na kati na mokili, oyo azali ko vivre na mokili, mpo ete esengeli na biso totosa mibeko ya mokili mpe totosa ya Nzambe. Soki ozali kotambola malamu te, okozala toujours na ba embuscades na kati na nzela na yo mpe na kati na bomoi na yo. Papa moko akufela bana na ye, papa moko bolimbisi, papa moko akufa. Famille bobotola bana wana lopangu. Bozwa lopangu ya papa wana, bobotola bozwi bana bobengana. Bana wana bakoma lelo kolala libanda. Papa na bango na se ya mabele. Eloko nini pe bosala? Bozua lopangu wana bobengisa basali na nzambe soki pe bobandi komona papa wana abimaka ye soki pe bobandi komona bozolala bien te bobengisa basali na nzambe boya kofungola lingomba awa sans bo rendre compte que papa wana soki abimaka na kati na ndaku na lopangu wana azali na posa ete bobima kuna na kati bozongisa bana na ye bana na ye bazali na libanda bazali ko souffrir bozui boke bombana na eglise Motuna na ngai, eglise ekomi place ya kobomba ba assassins? Motuna na ngai, eglise ekomi place ya kobomba ba miyibi? Eglise ekomi place ya kobomba bato oyo ba oyo basalaka mabe? Non. Mosali na Nzambe oyo ya solo solo akoteya bato wana bosembo, akoteya bango verite ete oyo bozali kosala ezali malamu te. Bozwa lopango ya bana oyo, bozongisa ke oya na eglise na yo, o installer na kati na lopango wana, ezali malamu te. Bato mingi bazali kotambola na ndenge ya ignorance. Bible elobi na biso lisusu ete oyo aye kati na Yesu akomi moto na sika. Yo kobongwana. Yo kokoma kosambela. Boni boni banda yo okoma kosambela. Balobi na biso ete okomi moto na sika. Mais banda yo okoma kosambela, makambo oyo ozalaka nango ya kala ezalaka yo kaka. Okazalaka na yo kaka moto ya kala. Ozalaka na yo kaka moto na kala. Ozalaka moto na sika te. Toyebaka ete oyo nyonso tu tozali kosala na kati na mokili, un jour examen na yango ezali. Totangaka tangaka tangaka na bakelasi, kasi un jour tokosalaka kaka ba examen. Na examen wana tokosalaka, est-ce que yo okozwa? Yango motuna na biso pe place tosukisi masolo na biso ya mokolo na lelo. Nakopesa conseil na baye nyonso oyo bazali kokola, bana na biso, ba jeunes. Conseil, bo eviter kosala moninga na yo mabe. Ezali ba demarches moko ya molayi oyo ekokomela yo na vie trop tard. Eviter na nzela na yo ozala na problème na mutu. Soki ozali na problème na mutu, osali pont, osali nzela, nzela ezalaki nango mayi, mais yo oye kotonga pont likolo. Heure yo otongi pont likolo, monguna na yo na yo bozali kokutana na nzela moko, bozali kolekana. Ata ozali kosambela ndenge nini, mutu wana akozua yo. Ba mosusu bazali koluka batu na ba nzela ya ba nganga. Soki oza na problème na ye, ekozwa yo. Yango tokomona ke moto azosambela, mais suka na yango kaka ndoki alie ye. Parce que amitalaki vie na ye te. Yango wana sujet oyo toye na yango na mokolo na lelo, yango wana. Ndenge nautaki koloba, oyo nyonso to nalobi awa ezali jugement te, ezali kaka mpona kobakisa un plus na kati na biso. Yango place oyo ngai nasukeli masolo na ngai ya mokolo na lelo. Merci na ndenge bosilaki kolanda ngai na kati na masolo ya sika. Nakobosana lisusu te ndenge nasilaki koloba na ebandeli. Masolo ya sika oyo nyonso tozali na posa ya kotala yango, abeti 3W RD Congo info point com, abeti lisusu Congo ya sika point net ya Moïse, ya, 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 ya Maurice Premier na kati ya Scandinavie, abeti lisusu Congo solution point com, akomona masolo ya sika na kati ya ba site wana. Merci vraiment na ndenge bozalaki na ngai elongo, vraiment nalingi bino mingi, tomonani mbala ya sima, botikala malamu, au revoir. Santa, les royants, les royants. Voilà. Kuluka. Ah ouais. À part ça, bobosana te balaki bolanda émission trop eza masolo ya sika. Émission eza ba mbouye ba donner. Donc masolo eza ba vérité, eza te ba tricage, ba nitalaka nde bazui biso na pied levé. To tambolo ndeni masolo ya ki. Ozo comprendre, donc to pesela. Mais mbasi ma pe tokoya bomona ba face ya mikili.